Bandeko Balanzi ya Lolaka Top Congo FM mingi peza ya magazine politique Top 7 ezali magazine politique ya Lolaka Top Congo FM kozongela kana bozindo nyonso etambusaki biso poso mobimba ya motu ya mokolo boyebi poso tokolobela mingi peza suka ya masolo topi consultation mokambi ekola bandisaki tokolobela pe boni ba FCC ba bolandaki basalaki communiquer na bango na suka ya masolo wana bolandaki position na bango tokolobela pe makambo itali sembo ya ekolo Congo démocratique pona we itali dossier ya conseil d'état ya likambo itali ndeko Jeanine Mabunda welelo a longo na likambo kona desamana honorable Fabrice Puela tokolobela pe makambo matali mingi penza déclaration ya UDPS na monoko ya président AI ya UDPS na tangi ndeko Jean-Marc Kabundo ya lobby ete coalition izate cohabitation pe kozala te nini ko ya lobby to éviter tokolobela pe nini sengeli mokambi ekula loba discours na eza très attendu na sima ya masolo consultation akoyebisani na baimboka na kulandisama na nyonso ye ayoki tokolobela pe makaniso bayi FCC baza koloba o itali régime primo ministériel oyo ezali na kati ya mboka na biso kotala pe makambo matali annulation ya décision ya sembo ya ekolo Congo démocratique oyo esibimo kotelemela boponomi ya ndeko Albert Yuma lokola mokambi ya FEC pe makambo masusu ya politiki lokola momesano bandeko balandi nazali ngai moko te nazali na moko kati ya bai politiki ya ekolo Congo démocratique natangi ambassadeur André Alain Atondo azali bongo moko kati ya bai politiki ya ekolo Congo démocratique pe cadre ya FCC na indi tokolo makambo masomana ndeko André Alain Atondo na pesi mbote bonio consultation isili tomoni binoti bolingi nini bayi bakendaki bazila oyo bakubalikaki ke bakozwa kuna biso tosolobaki etali biso te po biso toza na lingomba na biso oyo toyokanaki lokola pe mokonzi ya ekolo ayebisi biso te soko lingomba ekufi to ezali yango nomoni epa na biso tolobi totala na miso toyoka na matoi tosala eloko te moni biso tozosala eloko te soko tofungue monoko eza bapa koyebisa bato te biso tozali kuna te tokei kuna te tokokenda kuna te tokozila tokutana na kadre na biso sikoyo na masolo wana babanda kolobela mboka pona bino bomoni ete cadre wana ebongi te pona bino ba FCC pourquoi boza ko se considérer comme boza ba spécial tozali spécial te ekolo na biso ezali na bokonzi ya eloko babengaka mobeko likonzi constitution de lobi makambo ya ekolo tokosala boy accord oyo FCC na cash basalaki balobi mpona politique tokosala boy concertation oyo chef de l'état bengisi bato ezali politique ezali makambo ya constitution te ezali politique or na politique tozalaki na boyokani FCC cash tozali coalition so moto alingi asala likambo ya ndenge oyo ayebisa moninga or bino moko boyebi président ye moko ayebi alobi bato bayebi balobi balingi basala coalition ya sika komona yango union de la nation po baboma coalition ya liboso pe baboma FCC cash ekoloba nini na bokusi likambo lina ya union de la nation ezali likambo moko eza koboma FCC biso tozali bana mboka donc bozobanga ke soki lelo union sacrée salemi FCC ko disparaître kasi yo lobi ete objectif nango eza ko eboma FCC objectif yango eza wana yango bozobanga yango bokete yango atoko
Donc bon bino boboyi accord mosusu en dehors biso tokokokenda kuna te mpo tomipesa baboma biso lokola mokonzi wa ekolo alobi ke alingi asala union ya sacré oyo soki ekoremplace soki ekobamema fcc cash biso tolobi wana etali biso te yango lobi tozalaki na boyokani soko toyokani te tokoyokana mpe po te tokosala ndenge nini mais tosala eloko te omona obeko o ngai naki kosala eloko moko union de la nation union sacrée de la nation bon union sacrée de la nation ingomba nini lingomba ya bana mboka te mais lingomba yango ezalaki ke fcc cash eza nini ezali kosangisa bana ekolo balingi congo ndenge président Kabila alobaka la passion du Congo bayebaso balingi Congo bayebaso bakomboma mpona Congo boya yango tokutaki na fcc cash sikoyo ya longwe wana ake kuna alobi nalingi naluka eloko mosusu bon biso tosalisa ye nakomiboma sikoyo bino moko bozo comprendre te que accord fccp cash eza lisusu d'actualité te eza lokola libala nyonso mpe ou bien moi si mobali akoyebi koyebisa yo te ke toboyani me yo moko komona kaka bahabitude échanger o comprendre suka bokoleka epai ya baboti suka bokoleka epai ya leta suka baninga bakoya likambo yango nini na kati na bino nini yo ozolala esu na ndako te alors ke boza na libala eza nini o toboyani mais loba kasi oboyani te mpo okenda officiellement olandi ndeko Jean-Marc Kabund alobi coalition ezala te cohabitation mpe ozala te badéclaration te sikoyo olingi nini esalema yo olingi nini esalema tokomaki ye aza autorité morale te nani Jean-Marc Kabund aza autorité morale ya cash te ye aza koloba na nkombo ya idps Jean-Marc Kabund azali mokonzi ya cash te oyo likambo ya fcc cash ekoloba yango autorité morale ya cash lokola mpa na biso koloba yango autorité morale ya fcc Jean-Marc Kabund azali président ai ya idps makambo ya lobi ekoengage ye makambo ya lobi soki eti kokoso na kati na bango ye na bato na ye inc na bato mosusu nde bakoyokana mpo na cadre ya cash kasi ye mpo biso tondima il faut ewute epa na autorité morale ya cash sikoyo mokambi ekolo alobi ete akoexclure possibilité moko te mpona bolamu ya population na kanisi olandaki donc possibilité moko te eza exclu donc na kati ya bapossibilité oyo eza exclu wana te requalification ya majorité oyo kopesa ye makoki ya kozwa mikano oyo ekozala mpona bolamu ya population donc tout comme mpe akoki mpe kodissoudre tout comme mpe akoki korequalifier majorité parlementaire yango nde boza kobanga alobi boye nakoexclure option moko te otangi misato etikali moko azonga na accord ezali mpe mpona bien ya population mpo population ya Congo baninga bakongo basepelaki na ntango bayoki ke Kabila na Tshisekedi bayokani fcc na cash bayokani mpo te bakamba ekolo lelo oyo bayebi te eske bato yango bazali su esika moko président alobi eloko te mais Kabund alobi boye fcc mpe alobi eloko te sikoyo ekosalema mais bino mpe bokoki kobanda te bino bolingi kaka euta na ngambo na bango mpona nini respect de la parole donnée nani aza na respect nango te maye tokomi tokolanda yango nani azolanda te tala ezaleli ya moninga te sikoyo nani azolanda te biso toza kolanda ndenge tokomi tolobi toyokanaki boye esili oyo ndenge bato mosusu bakosala ndenge bakosala toyebi te eske inc aza bongo idps aza bongo eske cash eza bongo soko nini tate biso tolobi toyokanaki boye tokolanda makambo ndenge toyokanaki sikoyo soki mokambi ya ekolo parce que article 69 eza kopesa ye makoki
que soki amoni ke mboka eza menacé ou bien makambo eza kosimba te azwa mikano oyo ekoki kosalema mpona bolamu ya population. Soki lelo amoni ete mboka eza na danger parce que moto akoyebisa ye te ke tala mboka eza danger, ye moko ndi fo constate yango alobi te to dissoudre ou soit na pour l'informateur pour na ko requalifier majorité parlementaire. Boza ko banga ba procédure wana mibale. Mokonzi wa ekolo azali oyo balobaka na lingala mondimi, c'est-à-dire garant du bon fonctionnement. Mais quel est le fonctionnement yango ya malamu ezali nini te? Soki mokonzi amoni likambo akoyebisa batoma parlement. Soki mokonzi amoni ke mboka na biso ezali menacé, il faut te déclarer guerre. Akoloba ngo te, akotuna parlement ayebisi bango na nini déclarer guerre. La même chose soki amoni ke confusion ezali na kati ya parlement, toyebi biso te nani majorité to nani majorité, akokomela bureau ya parlement alobi président naze suko comprendre te, yebisa ngai soko majorité ezali to ezali te, boza koyokana te, solution nini toko kosala. Tala soko balobi ke président azala makoki na ngwa pouvoir ya ngwana. Siko boyokani pe ezali te kati ya mokambi ya ekolo na parlement yo yebi te. Yo yebi te boyokani eza te. Napesa exemple moko naloba kaka mpona oyo etali prestation ya serment ba juge omonaki ete eza boyokani te. Eza nini? Bokeseni ya bomoni makambo. Biso tolobi boye mpe mibeko lobi boye pote bati ya moto mozuzi balongola ye esika bati ye place mosusu, il faut andima okoko sala na makasi te. Bazuzi wana baboyi nazwaki faveur na conseil supérieur ya magistrature. Conseil supérieur ya magistrature azapona mibeko te. Balobi boye soko bazuzi baboyi tika bango, bazuzi wana baboyi bango naloba bazape bango bati bato mosusu baboyaki me procédure yango esalemi baboyaki yango na ndenge mibeko esengi te parce que bakomaki mokanda mikolo elekanaki et puis bakomaki mokanda moko alors que moko azala moto na moto aponamaki na ndenge na ye de manière individuelle ndenge baloba na lopoto. La vérité ezali ke bango mibale baboyi, ezala individuellement ezala collectivement baboyi. Bon baboyi na tango te mokonzi atiki yango aponi bato mosusu na tango bato wana baboyi, c'est-à-dire baza na cadre ya constitution. Soko o nommé bato mosusu eza lokola o contredire constitution te, o landi constitution te. Tala esika mbilinga ezali pe mikakatano ezali. Lelo nini boza koreproche na baalie na bino ya cash makambo nini so mpena obotanga ta makambo naloba misato ya mabe oboza komoni pa na bango eza nini? Makambo mabe eza te namoni te, mais nayebi ke soko bozali na alliance okoki kosala likambo ya monene te na ntango te oyebisa moninga. Okoki kozila konome bato te, ordonnance moko soko presque kama, alors que premier ministre azali awa akoki kosigner yango avant kende. Ezaka bongo te, premier ministre de signer yango avant kende nga na compromis ke. C'est ça. Mais soko osali bongo te elingi koloba ke ozali kozila kaka mwa libaku ndenge wana. Siko wana ekomi mobulu na constitution. Le premier ministre a protesté. Omoni ke ti mbilinga na constitution. Donc lelo soki ndeko Félix asengi rupture ou bien bokabwani ya coalition salema bino bokonzima. Mais soko na lobi na mama to kena ko bina rumba oboyi na sala boyi bokonzima. Na ko luka mwasi mususu. Et bongo lelo pe soki alobi azoba ministère régalien bokotikela e soki bala ekufi. Constitution et lobby boyi. Moto azana majorité
akozwa biloko akoforme gouvernement akopesa premier ministre mpe akoforme gouvernement yango wana omoni kokoso oyo mokonzi ya ekolo aza nango lokola aza na majorité te aza koluka sikoyo majorité mpo te epesa ye lotomo ya kopona premier ministre mpe ya konome bato soko azwi yango oyo lokola aza nango te soki azwi esengeli toyokana soki azwi yango kasi après modification ya vie politique mais soko bandi soki bon yo lobi soki azwi yango oso nga zongisi soki azwi yango te omoni tokotambola te ebongi malamu ndenge toyokanaki tozonga mpo eloko oyo population aza kozila ezali te ke nga président république nga naza na majorité te boso oyokanaki bosalela biso sud mouton tokosala yango mokolo nini bien que biso bato tosalaki yango te mais tondimi yango toaccompagne tokosala yango mokolo nini gratuité de l'enseignement tokosala yango mokolo nini mpo ezopesa kokoso soki olobi ke baparent bafuta lisusu te ezali sanza moko te ezali sanza mibale te ezali mbula na mbula na mbula yo soki ofuti sanza moko sanza mibale olembi ezali gratuité te donc toza na makambo mingi nzela banzela ndeko Augustin Kabuya alobi te bino boza sincère te oyanula na yini omoni balobaka boye soki boyokani te moto na moto aloba likambo oyo ayokani yango te me nakoloba te ke ye mama Miriam alingi nga te mpo nga za moyindo te olingi ye te mpo na nini nalingi ye te mpo aza likambo mabe aza na mayele te aza na eloko te me ya ndako ya nzoto te linteko Kabuya bato ozali sincere na politique sincere emonanaka na makambo ntango président azwaki mokano ya état d'urgence sans que vraiment barespecte règle est-ce que tozalaki te tozalaki 2 fois ntango président azwi mokano ya saut de mouton en dehors ya budget est-ce que tokomplikaki ye tokomplike ete tango gouvernement akei na budget mpo ke mokonzi ya mboka azwa lolenge ya kosalisa ekolo toboyaki to toboyaki te tozalaki donc makambo maso oyo esengeli tosali yango ye soko secrétaire général Kabuya aza na makanisi na ye ndenge mosusu mais ye azali na esika lotomo asola na bato omoni soko ozali mokonzi mais audio ya ndeko la mère Mende oyo bimaka parce que ndenge naza oloba yo lobi ete ngapi naza koyebisa ete audio moko ya ndeko la mère Mende bimaka koloba ete bajuge na biso botiki bango epi dossier ya malonda kino lelo ndeko Janine Mabunda atikala te kopesa ye ano na baconfession religieuse na décision mokambi ekolo azwaka mosala ya leta esalemaka na baaudio te esalemaka na internet te nazotangela yo nga naza koyebisa yo mosala mwa leta même ata Mende alobi bongo même alobi bongo bongo esali nini instrumentalisation ya justice justice leta aza kocontinue apesi nde makanisi maye likambo nyonso soki osali moto apesi likanisi aza mabe tika bato baloba totika pensée unique ke moto soki akanisi boye ezala kaka ye mokili mobimba ekanisa lokola yaza kokanisi te moto na moto aza na expérience na ye moto na moto aza na mwa libanga na ye akoya mpo ke ndako etongama siko ndeko lelo oyo vraiment bino bato ya FCC ntango ozoloba nyonso ifo eza na mibeko mpona nini ntango oyiso soki bomoni ete bokomi na suka bokendaka kinga kati to renouveler loyauté il faut ko renouveler loyauté na nation ou bien na individu ou aza Joseph Kabila
ezalaka nini Mama pourquoi Miriam. nakoko bana lopoto culte ya personnalité wana Mama Miriam. ndeko Alain Atundu Mama Miriam. Mboka na mboka ezalaka na mokonzi nango. Lingomba na lingomba ezalaka na mokonzi nango. Libota na libota ezalaka na mokonzi nango. Tukendaka na kinga kati te po toloba na président Kabila ke loyauté te. Tokutanaka mpona makambo masusu bongo na libakulina toyebisi ke président tozali nsima na yo kobanga te eza normal so bomoni Ata na IDPS soki bomoni ya ata na komi IDPS yokanisi bazosala marche pamba nga oti bumba te nga oti bumba bato ya IDPS basali marche toza kosoutenir nani concertation bazobanga nini bango baza na pouvoir bango bato bazwi décision mpo nini bamarche omoni botika moka soki bozoyina Kabila mboka kobonga te mpona nini Kabila moto asimbi bénédiction mboko ye moto kobosana te Kabila moto alobi na korespecte constitution wana eza makambo tokozongela wana eza makambo akalama base yango wana alobi na korespecte constitution ya liboso ase présente te ya mibale moto na ye alongi te andimi ya misato alobi totika président boye te tala nga naza na majorité toyokana mpo ke majorité na ngai salisa tosali yango po sikoyo yoyi na moto ndenge wana azalaki na choix te akomaki na suka sikoyo bino na plus de 300 nani eloko nini kopekisa ye ke akolabore te ezobe bolamu bolingi bwa Congo bolingi bwa Congo nde alobi na esika ke tobunda tosala esika moko topesa nono ndakisa na Congo na bana Congo pe na baninga biso ya Afrique pe mokili mobimba te bana ya Congo bakoki pe koyokana sikoyo bino bapesi bokie kosenga audience bapesi bino bainvitation ndeko Peter Kazadi aloba o tokoya lisusu te esali bino soni ou bien bomoni ete bakitisi bino lokumu valeur na bino ya ki FCC PPRD omoni ba nani bape non bato bakendaki kosenga audience moto yango nani te wana eza bilobela parce que soko ezalaki moto ekokozala autorité morale moko alobisi autorité morale moso abi te benga bato na ngai ekokozala donc bozalaki nomino prêt ya kokende me maloba wana nde loba ndeko ekokaki kozala mpe Némi coordonnateur na biso to moto moko autorité morale alobi loba tokokenda me toza na ntina ya kobombana te tolobi ke tokokenda te Peter Kazadi azosala bilobaloba nani moto asali botindi invitation oyo eloko wana balobaka yango eza passage en force olingi oforce biso tolingi te tolobi tolingi eloko wana te tolobi tokokenda c'est ça la sincérité non c'est ça la sincérité mpona bino régime primo ministériel wana sikoyo nayebi te nini bayimboka bayeba parce que baexplication eza kopesama te mokambi ya ekolo aza na bokasi te likolo ya premier ministre moto ifo azo engagé gouvernement eza nini régime primo ministériel ezali régime oyo premier ministre azali nde oyo toza nango sikoyo pourquoi biso tozali kwa mosusu mpe premier ministre ezali régime mosusu président aza premier ministre te lokwa na États-Unis donc primo ministériel ezali régime oyo premier ministre azali lokola régime présidentiel régime oyo président azali siko professeur Boshaba alobi kaka ke tala régime oyo toza nango premier ministre azali tobenga yango na lopoto primo ministériel ya liboso ya mibale yani kolobako président azali garant ndenge nalobi mondimi nzoka nde akoki kosala nyonso te makoki masusu premier ministre akosala yango président ya république ata aza président akoka kosala yango te ndenge koloba bwa akonome président anome mais pour apublier yango il faut premier ministre acontresigne omoni président akoki kopromulgue eloko te
Ce que l'équipe n'a parlement juste babiloko ndenge wana ko expliquer que président azali mokonzi kasi akoki kosala nyonso te ndenge Mobutu aza koloba le président fondateur n'est pas un magicien, c'est-à-dire qu'asaka biloko nyonso ka ye moko te mibeko pe elingisi ndenge wana te tina ya débat yango wana nzokande boko bato nayebi te soko po bakoki kosala mwa effort intellectuel ndenge moninga na bango asali te non président moni alobi que yo okomi moto pamba alobi que non président mutano ma premier ministre donc elimboli te ete ndenge eza kolobama ete mokambi ya mbulamatari aza na makoki ebele likolo ya président de la république nalingi koloba boye moto aza kokamba ekolo ezali président Tshisekedi moto azali kokamba gouvernement ezali Ilunga Ilukamba bango mibale fu bayokana po basalela olamu wa ekolo siko bino boza ko soutenir thèse ya élection anticipée eza biso tolobi boye soko bango balobi élection anticipée tukobanga te bino bolobi po te mokambi ekolo azwa majorité alanda nzela ya maponomi nde bino bolobi eza normal yango motuna na ngai eza soko mokonzi ekolo alingi azwa majorité à travers les yeux soko akoki asali élection nzokande nga mpe na mituna élection wana ezali acte de développement économique élection wana nde kosisa pasi ya bana Congo kasi biso ne boza kosenga tika biso tosengi te mbongo oyo wana mpona élection so 400 millions te bolobi te boza prêt mpona baélection anticipée biso tolobi boye président toyokana tozonga ndenge toyokana soko olobi bon boza kobanga tokende élection tobanga élection mpona nini mais nzokande sikoyo en tant que homme d'état nakomi tuna est-ce que élection wana anticipée ezali nécessaire mpona développer ya mboka mpo oyo eloko bana mboka bazozi est-ce que mpe lelo soki FCC ezongi na baélection anticipée bakopona bino motuna na ngai eza constitution soko kaka ozali na 250 parlementaires plus 1 majorité établie bakotuna yo moto kobisa premier ministre yo moto kodiscuter na siko na minute soki ndeko Félix parce que abiki option moko eza exclue soki siko aponi informateur azonga pona ko requalifier majorité pe abimisi ebele 250 plus 1 bon ça ni moto ya ko requalifier majorité informateur akoluka majorité ezali wapi moto ya ko qualifier majorité ezali bureau ya assemblée nationale tango akotala ba regroupement ya bato boye basali bo bazala tendance bangonde bazali majorité totika kotia siko soki informateur akei a localiser majorité ayebisi mokambi ya mboka tala mosala otindaki ngai yango oyo na kati wana ekuti ete badepute ebele baza na ngambo ya kashi bosala nini mama omoni ngai nalingaka koloba makambo ya soki te soki dianzenza akufa kala soki vango mpe akufa basalaka so miziki te tosala miziki na baye bazali sala miziki na Werason sala miziki na Jibe na Fere na Amisi na Gubal wana miziki soki bandolo ba soki dianzenza azalaka mbenzembo ya salibu soki Franco azalaka te wane kotonga ekolo te lelo majorité ezali epana biso malgré que moi beaucoup bato baki bon perdre déjà combien on a évité parce que mon moko a constaté bureau ya parlement de ko constater que tu perdre boy ezali ba déclaration pas mboyo bato bazo sala te parce que pétition contre bureau ezako tambola les avis à démocratie pétition contre le bureau pour la nuit
pour bayambi te pour basali boite pour basali boite omoni moto nyonso oyo akenda kofunda likambo na leta akanisaki alongi nzoka nde ntango zuzi ya koloba akwei tozala calme ndenge likambo ya Janine Mabunda poela bandaki awa boyengai akwe sikoyo abandi koloba non naza fier nasalaki constitution nasalaki te il faut ayoka soni mpo ezali eloko balobaka na lopoto action téméraire et vexatoire elingi kolobaki osali likambo moko okanisi mpenza te ezali mpe ya lotomo donc bomoni mosala sembo esali justice ya solo oyo bokoki koloba teke eza instrumentalisé mama bamagistrat oyo bazali oyo bauti na likolo eza obe bato oyo babandaki bamosusu babandaki na musée na Kabila lelo bakomi na Tshisekedi professeur Vundo moto anomaka ye enani Kabila elingi kolobake ye azali susu na liberté de penser te lelo yo bato totika bato na bato basala mosala na bango bamagistrat basala mosala na bango tokoki kozala d'accord na bango te mais totika bango basala mosala na bango soki tomoni ke politique eza kokɔta na kati il faut todénoncer yango tolobi te botika boye lokola na fake omoni ke mokonzi na bango alobi administrateur alobi totika makambo wana parce que bato ya président c'est boy ndenge baannule élection ya ndeko Albert Yuma eza kopesa trouble na cour de cassation eza kopesa mais est-ce que opérateur économique activité privée ekenda na cassation est-ce que trouble ebimi na fake alobi procédure ezalaki respecté te na bastatut ya fake soko kweya ndima pour osala développement économique ya Congo esengeli te ete ozala président ya fake sikoyo accord oyo bino bosalaki na bandeko ya Palu lelo bosali accord na bandeko ya Cash oyo baza koloba ete bozolinga bomela bango lokola bomela bandeko ya Palu lelo ekolonga te borespectaka accord ya Palu to te motuna na ngai eza wana na liboso majorité présidentielle emela Palu te Palu azalaki allié enkoba moninga wa majorité présidentielle toyokanaki bala liboso tokopesa bino primature bapesi primature na mbuta mutu Gizenga ntango amoniki alembi alobi ngai nalembi alobi bon loko olembi pesa kaka moto na bino ya parti po tolobaki ke tokopesa Palu bapesi mozito ntango manda wana esili tobandi manda mosusu mibeko mosusu topesi Matata Matata omeli te suka elingi koloba nini biso tolandaka maye toyokanaka na ndenge toyokaki na Palu bato mingi baza koloba te lokola Gizenga ke kopesa moto mosusu te to récupérer non président Kabila alobi toyokanaki bongo te toyokanaki ke primature ekozala na Palu totika yango na Palu yenda atosi accord yango wana omoni mais iye aza mondimi te aza autorité morale sikoyo nangi nayeba bango nini yango koyebisana bayido mpe so baza koloba lelo ete projet na bino eza bosilisa bango lokola bosilisa Palu est-ce que bino bosilisa Palu nayebi soki biso tosi Palu lelo aza te ntango mbuta mutu Gizenga akufi Luigi akitani ntango Luigi akufi bato bauti kokitana ye sikoyo un peu Palu baza na masolo na bango tokenda marche te tokenda meeting bazo vivre soko biso tomelaki Palu idepesi nde akoloba na kombo ya Palu bango moko bato ya Palu bakoloba biso tovandaki kuna na 5 ans wana balobaki ke tokoma premier ministre mais bapesi biso premier ministre te na 5 ans elandi balobaki ke tokozala allié tozalaki allié bapesi biso ministère moko te biso totosaka makambo maye toyokani banani batosaka te biso
totosaka makambo baye toyokani Banani baye batosaka batosaka te baye bapengwaka nani apengwi bato bapengwaka nga nazali mopete mpona lobo oyo apengwa nga na kotala liboso libota lianga autorité morale alobi nini alobi toyokani boye tolanda yango sikoyo bana kongo biso mpe na FCC tolobi tolanda yango omoni epa ya biso discipline oyo ozoloba quitte de personne te discipline oyo kaka na armée te baoka la discipline c'est la mère des armées eyokoloba te soko discipline ezali te beaucoup kosala eloko moko te donc eza te bokendaka kofukamela liboso ya autorité morale awa tozoyoka sikoyo les amis de Fachi les inconditionnés de Fachi est-ce que omoni biso tozolanda yango wana eza quitte de personnalité te obepo Tshisekedi akomi président ntango akala mpe ezalaki Kabila désir te tuna ye akatisi ngambo mpona nini ake ngambo nani Kabila désir nani ayebiso ekekufi Kabila désir ake ngambo nani ayebisa yo ekekufa nga lobi te ekekufi yo lobi Kabila désir nga lobi me mokonzi nango akatisi wana nayebi te mokonzi yango azali kuna azali su na biso te azali na bino te mais aloba mpe teke Kabila désir ekufa Kabila aza représenter peut-être Kabila désir dans le cadre de l'union sacrée omoni ntango mosusu ye moko nde ayebi sikoyo toloba makambo ya serie sikoyo bongo wana eza serie te ya serie te oyo eza koluka kodistrait peuple sikoyo discours nini yango bozozela mokambi ekola aloba parce que yango nde tozozela ngai na yo toza kozila yango nalobi na cadre ya bino biso tokotala nde akoloba nini biso toyebisi eke biso tozali boye toyebisi eke tozali boye ye moko alobi aucune option ne sera exclue y compris revenir na nini na makambo oyo toyokana donc bino bozozela ya zonga te ya lobi nyonso biso tolobi totala est-ce que oso yoki biso tolobi bon président koloba bo te tolobi totala ye ndenge akokende mais biso tolobi mpona biso tozonga tosolola soko amoni ke non tozonga tosolola te soki aboyi soko aboyi eza mokonzi ya mboka te aboyi mais aza kodirige vie politique te il est le chef de l'État il n'est pas le chef de la vie politique. Le chef de la vie politique, c'est celui qui a la majorité. Ce comme Montouazen a la majorité, il a diriger la vie politique. N'a pas ça d'akis. Tu sais qui dit tata. Azalaki rien. Azalaki rien. Oui, tant que Mobutu na institution mboka. Ah ok. Mais tant que autorité Mobutu est commis ko kita. Mobutu alobi abimisi ba bieso kwa mikomboso. Tu sais qui alobi bozo yangote. Patu balandi yangote. C'est lui qui a commencé à diriger la vie de la nation. Hein? C'est ça. Donc, les loyaux, Soko, Kabila, Lobby, tout ça, la beauté, ils ont pesé dans la vie de la nation, ils ont même dirigé la vie politique. Parce que, point de vue, Moutounio se fait l'andango, Moutounio se fait zéro. Na Félix. Mais la vie de la nation, c'est quoi? La vie politique. On a lobby, ceux qui Kabila lobby, Moutounionso, il faut aller parce qu'il y a la majorité parlementaire. Il faut tenir compte d'ango. Faut tenir compte d'ango. Il y a pas Koloba. Bongo yo kanisi. Abenga ki bisoto, ayaki ko kuta na biso pour tout ça la coalition pampa. Pour monaki ke moto ya zana poa. Soko zana ngate na kanisi na koka mwa pasi. Toyokani. Bo sikoyo amoni lokola alinda. Bon, tokozila. Soko alendi ya solo. Akoko bwaka biso pembeni bon so ka bwaki wini bokela majorité na bino mais bien sûr mais so ki pa bendi bino majorité wana bokie pamba to zai kaka majorité to zai na majorité moko FCC cash eza majorité moko yo eleki onde to bakaki ya mukete majorité FCC cash ya mukete mais na kosenga bande ko nanga IDPS bakanisa basalisa président lelo yo mosusu bango babosani déception ya bandeko na bango ya Genève mosusu bango babosani déception na bato ya bango ya Nairobi mais oyebi
ningezaka soko osali moto mabe mais nayambaka ndeko Basile awa aloba te bino nde bato bopanza opposition na Genève alobi azalaka na plan wana. Pardon. Ndeko Basile ndeko nani Kabila Désir bakoti obesika bakomi kobeta miziki na bango nazoloba Genève parce que na mikro wana kaka yo zali ayebisanga ete na EPPRD nde mutu epanza Genève abi ye pas azalaki na plan wana ndeko Basile akokoloba na kombo ya PPRD te na kombo ya FCCT mais azalaki ministre soko akatisi ngambo alingi babakisela ye mwa lipa to mwa musuni bayokana. Ce n'est pas nécessaire à finga biso. Makambo maneze biloba loba. Pona kotia nini mbilinga. Pona nini soko to yokanite. Bango bakoya. Ah président mwani biso atotoza ko peser to kosa. Mais yo ba poni yote. Ndenge nini ko influencer par ngai nazaki candidat sénateur ba poni ngate. Po sikongana na assurer moto non nazana bato na ngana sena te waleza face te ba abibino bokosaka ki ya za ministre botikala ko pesa ye mote sikoyo moto soko zali homme de conviction biloko na kolanda te soko balobi no koma ministre et ko ba immédiatement tout le lot lobby mais ngai nazali la majorité présidentielle en 2006. Oui, l'Ernini Bakanisinga. En 2015. Oh non, la conviction. Ndeko Bitakura pe accueilli, donc Bozaro Kende, moko simanzo de même plumage nek balobaka lopoto. Donc bino somo tatiki bino akomi mai omoni lako balobaka. Oh mbisela ndaka nzela mai ekendaka. Bon bakaisi ke mai ekekuna mais soko mbisela ndi mai akeba tango elange kozonga mai ebendani mbisi mingi etikala mokilia babomi yango nde bakomi boma na politique bakanisa makambo maloba liboni koloba après arrestation ndeko Bernabé kansoyoki ndeko Bernabé oyo alobaki ete soki mokambi ekola démissionné te bakobeta ye mbuma oyoki te sika tokomi penza na suka ya magazine Top 7 ya mokolo mwa lelo oyo soki coalition FCC cash ekufi mokambi ekolo alobi aza kosala makambo na bato balingi kotambola la même vision na ye place na bino kozala wapi tokotika majorité parce que soko lingi kotambusa ekolo yo il faut la majorité. Mais conseil des ministres pèse ils ont soutenir aux hommes qui est paralysé ils ont un peu partout aux a kolanda un mois conseil des ministres ils a raté impression de crise nani on a créé conseil des ministres et conseil tout va lingi conseil ce que ya lingite mais école les autres tambola ba ministre bazo sala c'est plus important donc conseil des ministres ils a laté mboka les autres tambola bazo sala oui Hollande na Cameroun te président Biya a dirigé combien de conseils des ministres par an. Donc non tenu à conseil des ministres et le but était pour bloquer Kotam Sambokate. Donc état libinoté. Conseil des ministres ils allaient à la té mboke zotambola malam. À partir du moment où le gouvernement a ko sala to ko likate ils ont sala c'est tout. Ya solo ndeko André ale atu tokomi pinza na suka ya magazine Top 7 ya mokolo mwalo lilobano ya suka na maso tolobi lobanga suka mboka etambolaka na boyokani mboka etambolaka na bosungani bokangani maboko lelo yo lokola mboka eza koyokana te. Conséquence. L'investisseur bakoya te. Économie ekotambola malamu te. Po bakoloba mboka wana tokenda. Toko traiter na nani. Tokena mwana numbango penza tokomna suka. Président na biso azokenda sikoyo.
naozwa présidence ya Union africaine bato bakopesa confiance et pas na ye moko azokoka te bongo akokoka na Afrique tokanisa malamu rôle de mission ya Congo na Afrique pe na mokili totika bilobaloba totika bisalela salela tolanda intérêt ya Congo eza d'abord bana Congo bazala malamu tosilisa bitumba na est bino pe bo facilité mokambi ekolo asala yango etumba na est bino pe bino oza kobeta tolo boza na ba institution bosunga pe mokambi ya mboka na biso moi fierté bosunga pe mokambi ya mboka mais biso tosungi toza na cadre ya coalition mais bozani na bakuba ebele ya solo ndeko André ale atundu tokomi na suka ya magazine Top 7 ya mokolo malio totondi botondi na ndenge ndima ekoelanola na mbela na biso. Merci Mama Miriam. Nyonso koloba elobami awa nde tosukisi manaka ya magazine Top 7 ya mokolo malilo bandeko balandi na yambaki André ale atundu ambassadeur azali bongo cadre ya FCC pe ya PPRD na inde tolobelaki makambo manso itambwisaki biso na poso ya mobimba boko bakolanda biso na nzela ya YouTube na page Top 7 ya Top Congo FM nde tokutani mokolo ya poso ezali koya na moyi politique mosusu kimia boboto ozali PCASNL. Pardon? PCASNL. Oui, PCASNL. Lotiliki ebebi lisusu. Bafeti yango. Lotiliki ebebi pona nini? Pona nini? Lotiliki eza biloko mibale. Misato. Courant. Ya liboso, bopesi courant. Biso tozo pesa courant. Ya mibale. Biloko oyo epesaka courant. Bato baza koyiba courant. Baza koyiba banzete ba fil. Baza koboma ba pylone. Baza ko soko bayibi singa lotiliki. Donc Sinel les boza ko se reprocher na nini? Donc omi lela tozali na kokoso. Kokoso ya nini? Kokoso. Ba machine il fallait chaque 10 ans basala yango mosusu c'est 40 ans. Yango na mona ki tozwa ki mo problème. Sikoyo to bongisi. Pote et puis courir bongi. 13 machines za 14, 13 za kotambola. Donc normalement. Donc courant eza malamu. Courant eza malamu soki bato batiki koyiba courant, soki bato batiki koyiba ba fil, soki bato batiki koboma ba pylone. To bosalika mwana te responsabilité. Responsabilité na biso eza nini? Ko produire courant pe ko pesa bato courant. Nde yango bozo sala. Responsabilité ya population eza nini? Ko batela biloko bine, ko frauder te. Parce que ce qu'on fraudé, ce n'est la cause d'un bon côté pour abimisa courant. Ya solo bandeko balandi to komina suka nde tukutani poso zali koya na moi politique mosusu kimya boboto ombo kabino.